En réalité, conseil nakobakisa lokola pa sœur na nga, atala vie na ye, ayeba nini alingi, nini aosala. En tout cas, Christelle Dendologie, pétri de talent, option ebele na façade mpe Nzambe apesa santé mpe lokola oza sere na ngai, biso tout tolingaka maestro akolemba yo, taza papa na yo. Zwa conscience, ozo comprendre, oloba eza vérité, nakokosa te, eza mpe kudini te mpona aloba yango. Mais so naoloba yango, peut-être eza question tuninga obanda na bandi mpe osala démission na batuninga yango te, mais toomona kaka na baréseaux sociaux bato balemana te koyeba ke ye moto aya abandi na amour amour wana, bamisie bana bandako na baorchestre na bango, ba baventone, baquartier latin, ba BCBG. Bolingo ezala ta mboka ya bonheur, oyo nazomona eza elili ya l'amour. Slow slow bébé dozi wana, héritier mpe ane na maison mare, ye mpe akoya koya mpe yamba diembeli bango te, mais esprit wana eyalaki te. Azalaki na motu famila no libele yana mposa mpenza fo libele ya ve na biso nsone ya koko na biso esila mpenza mai. Mais yo oza moto ya Matete, réalité ya Matete wanto babetaka masolo ke balobaka ezalaki groupe ya bango tu, me batiaki ye nde lobaki nzunzu ayi na makambo wana, batiaki ye nde liboso. Mais lisolo ebetamaka bongo. Aza na palais. Oloba héritier na mwa légèreté, hein? Mais comme oni yango na leader héritier akomi mpo invité bango mpe na concert na ye moko, babeta na poto, ata mpe invité de marque mpe par rapport à père mpe koko na sonsone, fo ezala mpe mwana oyo awuti pa Fabricas. Ozosata osati bekar wana te, espace wana kokomisa mutu bongo, ye ti asalaka mutu na orchestre na ye, aoma babengisaka Fabricas wana. Soki ayembisi frère na biso Ibrator, alongoli bina na ghetto na tinel na biso ya Ngilima na Matete, apesi bana Matete tu mbote. Taleka et puis malchance côté na ye kuna, lokolo kilo. Abetaka mpe na bacollègue. Bon chanteur baza na orchestre quand même. Nalobi te ke babon te baza te kuna, mais nalobi kaka ke ya lokolo kilo po bato to babeta mpe na ye, omona baza babetaki pa Wera, babetaki pa JB, babetaki pa Fally, babetaki pa Ferre, babetaki pa, ocomprendre, baza bacollègue na ye. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de mission diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Mokili Télévision, c'est bien moi et votre Kevin, Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir tellement nombreux qui nous suivent en ce moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à toutes ces personnes qui n'ont jamais cessé de nous soutenir, Bandeko Bakalibanda, Topé na kati ya mboka, Bandeko Bayeko réitérer confiance, pe fidélité dans mon sort, ça vraiment nous disons un grand merci pour ça. Et tozongi bino une fois de plus pour nous repasser nos informations oyo ezali koleka na kati ya engomba mokonzi RD Congo, oyo ezali Kinshasa pe tozali présentement nde tokobeta masolo ya culture congolaise, tokobeta masolo ya musique congolaise en particulier. Déjà mpona bainformation etali déjà musique ya Congo, Fabregas Maestro déjà pour ce samedi akozala diffusé déjà son concert oyo ezalaki na kati ya Casino de Paris. Déjà précédemment artiste baimage na ye wana ekozala diffusé na Canal Plus Pop, oyo ekozala déjà mpe ya motuya mpona culture congolaise. Akozala lokola musicien ya mibale ya koleka na engumba wana to mpe na kati ya banzela ya basinga wana après Ferre Gola. Je pense que ezali mpe kaka honneur ya mboka na biso. Mais mingimingi tokoki koyamba Melo Melo, azali moko ya bamusicien na kati ya orchestre Villa Nova. Nde na ye mpena tokobeta masolo ebele par rapport ya baactualité ya Villa Nova, pourquoi pas kobeta masolo ya musique mba, parce que azali mpe musicien oyo azali kosala mosala na ye malamu mingi. Melo Melo avec nous, bonjour et bonne santé. Bonjour Kevin. Et santé, par la grâce de Dieu, ça va quoi. Nzambe azosala. Na profiter maintenant parce déjà bonjour na maestro Fabregas. On a bien papa d'amour, papa na bato ya Jay-Z na Brian, père double, mère à maman. On va la bato maman Terry Alino et puis pourquoi pas na ve na nga ba bon séjour na Ve na biso Christian de Cornes wana na yaya ya boss na ngai. Esike na CG na biso Yves Mboyulu ya Harmonie Masamba. Pourquoi pas ba villageois na ba villageoises et puis na vie na ngai GG Bosemi le boss, père à la joie, Russell Kasongo père à 4K, ya 4K et puis na moni Serge Makila dragon de la monnaie. Pourquoi pas na bienvenue Lukamba le patron silencieux. Merci beaucoup. Boni ba santé ya Villanova. Non, Villanova ça va, mais toza sikoyo mikolo na ndenge ya kuludimba ya ndako ya loyembo to préparer ba nzembo ya album na biso ekoya na 2025. OK. Nouveau titre nango eza merci. To rendre grâce sincère na maestro Fabregas po papa d'amour moni ye asalaka bato faiseur de leader nde tobengaka ye tour oyo mpe kozala tour na biso tozala nao na mwa bolami mpena ebandeli bandeli mpena parce que toa toa mpena pressé te et puis ya séjourné dans na Belgique pour le moment. Yo déjà opesi bainformation lokola mopanzi sango ke akozala diffusé. Non, kozonga mpe ya pas longtemps. Akozala diffusé na Canal Plus wana. En tout cas eza bien moni bato bana souci ya culture congolaise mpe musique ya Congo ekende de l'avant, ezala toujours likolo. En tout cas merci mpona ye na baeffort wana aosala mpona intérêt ya culture congolaise, c'est ça. Voilà, déjà melo melo tozwi yo lelo so tobeta masolo ya mélodie. Déjà ça fait 2 ans depuis oza na Villa Nova. Si, si. Lelo depuis ozali na oyebi Villa Nova. Ozalaka pena lelo nasepelaka na yo, bopermettre naloba. OK. Oza pena na oza pena di domaine, oza na talent omoni soki moto asala malamu toloba malamu. Congolais alingi toyebisaka bato te ke oyo eza bien, oyo eza mabe. En tout cas félicitations, ezolakisa ke oza kose exercer bien na mosala na yo ya culture. OK. Voilà, déjà 2 ans au total depuis ozali pembeni na Fabregas Maestro. Déjà surtout tosala bilan ya mélodie pembeni na Fabregas Maestro. Wolo ba avancer za nini, ba nini ekuti ya mabe pembeni na Fabregas Maestro. Nakoloba mingi nde ya malamu parce que kozwa de la chance ya kobeta penepene ya artiste professionnel international oyo eza maestro Fabregas aza boss na nga, to boss na biso. Eza grâce, eza grâce et puis afongoli motema a permettre yo zala na album na ye kuna nazalaki te na ya na retard na Gome volume 1 na yemba na revient. Et lelo boye moi carnet d'adresse ekomi pe moi bien à travers ye opesa yo chance ya kolinga ozala pene na ye. Ezosalaki bato bazomona yo comme mpo ozosala mosala yango bien, ezofongola mpe mwa barelation. Lelo toyebana na ba GG Bosemi, lelo omona ba Lorike Ilunga, ba Nel Kamasila depuis les États-Unis, omona ba masa na nga ba Christian Kapolongo, pourquoi pas ba Jerez Kabolo. Lelo mpena tokóma mpena na visibilité ya motu ya yango wana mabe ezangaka te na ndako nyonso, mais eza dine te toloba ngo. Voilà, wana obombi ndenge bamusicien bazalaka. Non, nakoloba na sens ya koloba te ke maestro aza parfait mpo mokili kokanisa lokola naokumisa kaka. Naoloba mabe te, mais je vais pas moment oyo pe te bien koyaka pe te mpo naloba mabe ya maestro Fabregas. Voilà, c'est ça. Mais ntango ozobeta masolo olobi ke non, na yo lelo boye carnet d'adresse quand même ça va, ba avancé eza ya makasi, mais est ce que na place oyo outaki ezalaki bongo te to? Mais oui, ezalaki te. Même Marachou la patron na mère ya yebi ezalaki te. Lelo boye omona ekomi mpe oleki na TV bato baotala, ekomi mpe bobengi motu moko boye ayambi yo facilement. Oleka mpe na nzela baobela lo mpena na kombo na si oyo eza no très important yango wana. Ah, melo melo na biso ya village, melo melo bato mosuku baexagéraka po tokomi no bagrand chanteur te. Bato mosuku baexagéraka na grand chanteur ya mboka na biso. Ah, yo zalaka wana. Ezalaki te auparavant, mais kuna mpe ezalaki ba première pas na biso ya carrière professionnelle parce que Ibrator aza professionnel pour professionnel eza musique. Voilà. Voilà, déjà Melo Melo, lelo pembeni na Fabrice Maestro intervenir na revient. Voilà, une très belle revient, chanson. Esika nayemba mosiseni maboloko asa mabele mpo nzete ezala na mbongo ebota mbuma mbuma kitoko bato balia o bienvenu Lukamba. Mais pourquoi décevoir nga moto nalingaka yo Jeje Bosemi, tu es mon tout, mon refuge, esika nga nabatamaka mpongi ya elengi. Olivier Akiala Toulouse, Serge Makila dragon de la monnaie, Guy Force Gimbumba Majesté City. Wana eza basika natambolaki, natambola na bamayele. Ah ouais. Nakoyemba te mama panza toza na bagente wana ba thank you, balumière, baanselme, baprovide baza bana oyo lobi bawando tuna pere na biso na ebandela bamatambe nayembaka nini. C'est ça. Opesaki message nini? Opesaki message nini? Ngai nasalaki sikoyo na anatomie. Nabi mosiseni maboloko asa mabele Mpo nzete ezala na bomoi, ebota mbuma, mbuma kitoko, bato balia o bienvenu Lukamba. Mais pourquoi décevoir nga moto nalingaka yo? Zeze Bosemi, tu es mon tout, mon refuge. Esika nga nabatamaka mpongi ya elengi. Olivier Akiala. Donc en réalité, eza bisika oyo ngai na natambolaki mpena na matambe ya ba grand prêtre ya Ndule. Nayokaki mpena nafona ye awa mpo yoyebi. Voilà, mais mélodie déjà, lelo oza pembeni na Fabregas Maestro. Fabregas abetaki Kazo. Yango moni ke je m'excuse, Maestro aza vocal wana alobaka nde Fabregas aza mosisa. Parce que elobata frère na nga mo alobaka Villa Nova eza empire. Esika Maestro aza roi, aza mokonzi, c'est-à-dire aza abna guide ya solo. Mais ntango bozolobaka Fabregas aza guide wana, bolobaka yango na ndenge nini? Guide na ndenge ya Villa Nova ye moto aconduisaka bino, to ezalaka guide pene ya ndenge ya génération na ye? Aza guide ya génération na ye, aza guide ya Villa Nova, parce que po tosala likambo boye, ye moto apesi nde oyambi nga boye, permission otaki likolo etamboli yo, fo olekaka télévision. Aza guide na biso, azopesa biso bamayele ya mosala, aza guide ya génération na ye. Mpo après ve na biso Fally Ipupa, faire chair de poule, papa Hervé, tobanda omona su te po polémique ezalaki ya V, V, papa koko na biso Werrason na koko bar na biso JB Mpiana, papa chéri. Toye ve na biso Dicap na ve na biso Cheta Jésus de Nuance, Ferre Gola. Bato bavandi nie, bajeune baa na baorchestre, baa mpe na batalent, baa mpe na baopportunité, mais bakokoka koose te. Yaya boye 3 ans et demi na Wenge Musica Maison Mère ya baodile Manzaka CPI ya baélysée Bokota, aya wana aimpose, ayembi babiloko etikali, après akei akesala carrière solo na ye. Alors na nsima ya baFerre, Fally, c'était maestro Fabregas. Alors na Fally, Fabregas aza génération. C'était ou c'est? C'est boto chabo. Boso otie c'était wana na passé. Na passé. Mais ah, na voilà. Sikoyo voilà, aza na ti eloki. Présent, c'est lui le guide suprême de sa génération, parce que aozaki bato mosusu baobanga ntango ye nde aose epesi sikoyo mpe bato force. Non, ye kutu ebutika sikoyo awumeli te, kaka mbala moko asali yo mpe soki osali ekosimba. Donc oyo bandeti apesaki bato goût ya kosala Goût, carrière. Voilà, ayesi bango ke non, okoki kouta dans le néant ou okouta na orchestre moko, osali batemps, soki opesi makambo bato balukaki, okoki mpe kokende osali chemin na yo. Bato balemana te koyeba ke ye moto aya abandi na amour, amour wana, bamisie bana bandako na baorchestre na bango, baventone, baquartier latin, babcbg. Bolingo ezala ta mboka ya bonheur, oyo nazomona eza elili ya l'amour. Slow slow bébé dozi fumusi motema ekoya kosede. Slow slow bébé dozi, nayebi nde Nzambe abongwanaka te, kasi situation ya via moto ekoki kochange. Wana bato bana bapale batekisa boye déjà, nazolela bolingo. Soki batuni nga, nazowangana noki te, bapesanga makanisi ya koboya yo. Mobali nga nalinga Blaise na kraka o Blaise elelo e. Pardon bébé, koboya te, oyanga motema ezoréclame yo. Oh, malade oyo ezangaka nkisi, espoir ya nsuka epai ya Yawe awa ko bolingo ntongo wana. Soki ayembisi frère na biso Ibrator, alongoli bina na ghetto na tinel na biso ya Ngilima na Matete, apesi bana Matete tout mbote sans exception, abendi bango baya cheri bamasa nanga Berve Tao, ozo comprendre? Mais yo oza moto ya Matete, réalité ya Matete wanto babetaka masolo ke balobaka ezalaki groupe ya bango tu, me batiaki ye nde lobaki nzunzu ayi na makambo wana, batiaki ye nde liboso. Mais lisolo ebetamaka bongo, yo oza na vérité wana, lisolo ezalaka ndenge nini? Pesa na version na yo. Ben, na ndenge mabe te, nga naza Matetwa, naza mwana Lemba, naza mwana district wana ya Moamba mobimba wana, mwana ya Kisenso, Mbanza, Lemba, Livulu wana nyonso eza kote na biso. En tout cas, na ndenge ya réalité, toyebi nake maestro Fabregas azalaki jeune courageux, talentueux. Pokomoni bongo te, ayebi na ndule bainstrument ebele na nsima wana bato babetaka te, ye abetaka. So ye mpe na mixer boye, ovandi boye na table ya bakisaka na baingénieur mayele, tovanda ni mpena tokocomprendre ke toyekola mpena bien. Azalaki courageux, alingaki mosala, abanda koaffronter très tôt. Ozo comprendre? Et osalaka ye sourire na Wenge Musica Maison Mère ya Werrason koko na biso. Fier ya koloba bongo. Odile Manzaka alinga naloba boye. C'est-à-dire omoni mineke fier mpena ya kolobaka bongo mpo Odile Manzaka alingaka naloba boye. Prêtre mpena aose abimi guide abendi bandeko na ye. Po matete wana tomona ba Yasser Arafat na pesi pe mbote mbiaka. Bazalaki trop wana, bazalaki na mayele pe ya mosala yango, tokoboya te. Mais ntango maestro abimi atali abi non, soki oyebi kote outi te, oyeba kote okende te. Ba français baloba lomo la charité bien ordonnée commence par soi-même. Atali olenda kende luka bana ya ma campagne kote ya koma lelo na Nollywood, aluka bana Bandal, aluka bana Kasavubu bakoya na bango. Mais abandi non na bandeko na ye ya matete, abimisi bango lelo boye, eza fierté. Tomona ba Ibrator lelo so baoli baovivre ata na musique. Eza grâce à maestro azalaki na amour wana, tomona ba Bina Filet, ozomona tomona ba ya Thierry aovivre na musique parce que azalaki na amour wana. Tomona boye na Mbanzalemba azwile so ba mise à match ba 3 jours très jadira frère na nga na pesi pe mbote lelo pe bomona nga na malolo wana azwa nga pe ma mélodie. Biso nyonso bana district ya Mwamba azwi chance alongola biso na ba ghetto. Lelo boye tozolia ata mwa lipa na nsima na ye, faut tolobaka ne merci. Merci. Mais est-ce que par rapport à la diversité, surtout que tu solo, il y a telle diversité, mélodie atangi, Fally, Ferré, Fabregas, na katikati na bango wana. Mais na ndenge ya diversité, parce que so tu Fally, Ferré, o comparer bango deux, TMC bango deux. Mais est-ce que so botem na ndenge ya comparaison, o comparer Fabregas na Héritier Watanabe, ça peut passer. T. Pour la ninte. Fabregas, Héritier, vient na Dicap, na papa Hervé. Bango bazali na ba rival oyo, o senti que tout le monde. Hein? Okay. V Dicap na quartier latin, gapote gola na maison mère. Tant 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 ba latino, gola beti makambo. Les beti makambo. Ba kei ba ba bimi bango non so 2006 je me trompe pas, toi batakala na mama musique. 6 5 ans. 6 5 comme ça. Vous comprenez? Après na sima na bango ezaki ba temps 2006 maestro Fabregas azaki na ba Wenge, so na bosa peut-être ba 2012. Ba 6 ans mon 4 wana ba 7 ans ba 5 ans passé. Wana héritier pe ane na maison mais ye pe koya koya pe ba diembeli bango. Mais esprit wana ezalaki te. Azaki na mutu famille non libele ana posa pe na fo libele ya na biso nsone ya koko na biso esila na mai. Parce que maestro atali na million de trop pe fongoli nge pesi nga croissance. Ah pa. Amour amour. Ezwa lelo bo abimisa bato. Soko otie na diversité ekosimba te. Ba meka ndeka koyeba ke aza exemplaire, exemple à suivre, guide suprême. Yenda bendi bango bazala na posa. Héritier Watanabe a sa carrière solo, Fabrice carrière solo, ba otelemisa bango te pona. Bon na carrière solo, yo moni est-ce que tu comparer Fally na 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 Fabregas? Tu comparer Fabregas na na Ferre. Y a pas match, y a pas photo. Na ebimeli ya vie musicale, carrière solo et pardon carrière professionnelle. Y a ko sala ba carrière solo na bango Fabregas azalaki na ghetto. Ba 5 ans, 4 ans, 6 ans passés. Mais tokotala pe boye parce que héritier azalaki na maison mais ba 4 ans, 5 ans passés ayembaka ba nzembo ya maestro Fabregas na ba car na tiaka yango ayoka aoleka na émission azokumisa azalaka nde na maison mais wana déjà maestro déjà akomisi ba Ibrator apesi bango visibilité ba bina filet ba 3 jours ba Cédric Yamado bakomi da bato bakomomisa pe mutu même là que papa Nsengo Kundi Bende na biso c'est le scrum maestro alobi pe akomisa pe ba ba poule ya maestro Fabregas wana héritier aza na palais. Oloba héritier on a moins légèreté hein. Mais comment on est mon président ya baninga parce que tant ozo évoluer non non alobi te que aza président te aza président d'orchestre na ye na ko baki président na ye te azo présider na team na ye mais aza président na ngai te aza nde collègue ya président na ngai bango babenga yango na politique ba homologue. Ah ouais. Tu vois? État que ba leader. Mais la réalité ya carrière solo, maestro Fabregas aza guide 4 ans 5 ans ya l'espace. Obata bongo comparer bango, il y a pas match, il y a pas photo. Preuve année que au monde on a Villa Nova bato babimi bakomi pe ba collègue leader héritier akomi mpo invité bango mpe na concert na ye moko bobeta na poto ataki mpe invité de marque mpe par rapport à père préfet koko na sonsone fo ezala mpe mwana oyo awuti pa Fabrigas ozosati bekar wana te, espace wana kokomisa mutu bongo. Ye ti asalaka mutu na orchestre na ye, akoma kobengisaka Fabrigas. Ebi Fabrigas akoma kobengaka mutu wana kuna mpa na ye mpo taleka. Et puis malchance côté na ye kuna, lokolo kilo. Hey, ba bon chanteur. Abetaka mpe na bacollègue. Ba bon chanteur baza na orchestre quand même. Nalobi te ke babon te baza te kuna. Oui. Mais nalobi kaka ke ya lokolo kilo mpo bato to babeta mpe na ye, omona baza babetaki pa Wera, babetaki pa JB, babetaki pa Fali, babetaki pa Ferre, babetaki pa, ocomprendre, baza bacollègue na ye. Eza mabe te, mais ye moko mpena alongola motu moko mpe toyebaki te, mokili eyebi ye. Et puis asali makambo lokola babina file, babekam, baibrator. Écart eza molai, tolembana te kondima que c'est lui le guide suprême, garant suprême de sa génération, Fabrigas maestro. Mais na ndenge mpo oza na mwa ntango ozopesa biso, ozoexplicite makambo ndenge ozoloba boye, on sent que oza mpenza na mwa notion wana makambo etali ndule, surtout ndenge ozoexplikele makambo yango boye. Mais sikoyo totelema na oka place moko. C'est ça. Yo moko oza conscient, oyebi ke mpo Fabrigas oza nkombo ya Fabrigas, to tomona bavideo moko, c'est Héritier nde apesaki nkombo ya Fabrigas. Ah, wana nayebi yango te. Nga nayebi ke aconfirmaka ke Fabrigas aza nzambe na biso ya Wenge, nzambe na biso ya ndule, ya génération na biso. C'est Héritier alobango, baimage eza, ozo comprendre? Donc po aza na nzambe te, nzambe aza demi dieu na sa mokili ya musique ya génération na ye. Cause Moïse oyo bayebisi ebeta odute Moïse, moto aolobeli l'Éternel tout puissant créateur, mokolo mokili, olongola bato kota difficulté, mema bango me bokomi na mai, beta. Aondima te. Bino obeta ndenge nini? Mai eza monene. Siko maestro atala e 20 na abi mélodie nani, Fabrigas beta bamai ya sika bango. Lelo alekisa bato, bato baovivre na nsima maestro Fabrigas ya kobukana te. Bafamille ebele eza nourri, mabota ebele ebele. Ozwa ko motu lokola bina file na orchestre na ye, komi bato bazobika na nsima na ye mpo ya uta bafabrigas. Ozwa Ibrator, ozwa Patrick Beka, ozwa bafrère mosusu, combien eza makambo oyo bato ebele bayebi, mais baosala nde sérieux. Ozo comprendre? Kopesa motu kombo eza elo te. Nga mpe na surnoma bamasanga bakombo fort. Ndeti yo opesa ndeti na Ah, nga azaka pe ya son ame nanu mwa leki na nga Rit. Ntango napesa ye kombo moko, po tobotama 7 na famille, sixième na biso ezalaki kaka ye. Ntango meyaki bachoreographie, bayebisi eke mwana mwasi nani abimi na mokili te, me ngai abengaki da moko moko abotami malgré tout mabele mokonzi ezwa bato bamesani babengi moko moko. Nana bafrère mosusu, basere mosusu, mpona kotanga bakombo te, na surnommé 9 a match, 10 a match, ebandi kobengama. Pourquoi? Ezali eloko oyo babotamaka nango, eza mpe likabo. Mais kopesa mpe motu nkombo elingi koloba te ye moto créé ye. Comprendre, maestro aza créé par Werrason, Igwe de la forêt. Courage ya kimobali na détermination. Mais eloko mosusu mpe eza mpe destin, eza eloko epesami na Nzambe, toboya te. Tomoni ke garçon moko aza mwa moke, toza ndenge bagénération moko. Oye mwa alobaka to bamasa bozala boye ndeni, so obeta bino filme ya conscience, amotasa bino ke ngai na age na bino kutu te, mais nasala eda makambo moko boye. Bravo encore une fois maestro Fabrigaz. Mais ce que ntango bokotaka guerre oyo etali baleader, bon, bokotaka te, mais ozolobela yango parce que oza na kati ya ville ya, faut défendre mouvement na bino place ozali. Mais ce que ntango osalama lelo eke baleader oyo bazalaka ta mosusu na mwa to oyo eza logique, eza ke lelo relation entre Héritier Watanabe na Fabrigas Maestro ezalaka so bon fixe te ndenge ezalaki liboso, eke lelo babongisi bino bato bolikaki na télévision, bolobi nti maloba boye, bokozonga ndenge mpona kobongisa? Ntango navanda na télévision yango, yo oza moto ya mayele, nafingi, naoyemba, nazoloba, peut-être mosusu tozwa kuta osola mpo mwa kitare ya te, ngai nalinga koyemba. Mais en réalité nafingi motu te, nalobi kaka eza vérité congolais nyonso. Kaka bino na ville ano bobenga Héritier Watanabe jeune tala. Kasi ezowuta kaka na kobanda te, baza badébutant. Mso langage ki jeune talent ezogêne, mpo jeune talent toyebi ke tanto abeta bafréquence star, bato baotyango kuna. Jeune talent mpe eza motu aza na talent, jeune oyo aza na talent. Eza injure te. Donc même maestro Fabrice a jeune talent. Te. Ye kaka nde te. Oh. Melo melo. Jeune talent eza moto babekam. Aza jeune talent. Aza débutant na makambo ya carrière solo na ye, kosala makambo na ye moko. Aza moto abandi sika te. Ba ba, ba héritier, babandi mpe sika makambo yango te. Bosco ese wana eza injure, eza injure te. Et puis nga na pe mieux placé te ya kofinga héritier. Nga na musique ya Congo na nofinga héritier na sali neti. Tozoloba nde oyo eza vrai. Ngai na yo to ba Congolais, ba Kinois surtout, toyebi ke Fabregas kolongwani na maison mère a osé kosala orchestre na nsima ya bafali na bafere moto azala te. Yo olemba na kondima ke eza bongo te. Soki omoboya bongo komi motema mabe. Tolemba na kondima te que c'est Fabregas qui a créé aussi, abandi ocréer génération mpe mosusu. Bref, anike tobanda otanga bakombo na bango te, tozoloba kaka po eza bamakambo esalama, eza ya kokosa te. Bafrère wana tu totangitangi bakombo na bango wana baza bato bakomi mpo créer génération moko boye ti. Ozo comprendre? Relève mpe eza peut-être assuré. Si biso bamélodie toyaka mpe tozwaka bateau de commandement na mboka, so Nzambe akolinga na bolingo ne mpo toassure certain. Mais tozomona deya bandoko mo boye te ya génération na biso, mais bazwi chance vanda na maestro avant, babimi, bakei, bakomi mpe kosala makambo na mboka, bakomi mpe bacollègue ya baleader mpe mosusu, bakomi mpe koinvite bango na baconcert na bango. Bref, ndenge tomona koko na biso Igwe de la Forêt, icône ya musique Afrique, ayemba na bina filet parce que ayebi Fabregas. Ozo comprendre? Fabregas azalaka poli. Fabregas ntango kaka bina filet akomi omanke ne bato awa, tomoni bato tuta mikolo nyonso bachange na bango mpese mokongo. Te, bazosala featuring moko na Celeo Scram na moni wana. Esali te, ata basali Celeo Scram aza ne papa mapasa partial ane motu moko ye omona mikolo otana bageste moko osala vei na bandal na bango aosala ne batekani na bacabine yaka nde motu moko boye so bato bacomprendre ye bando mpe bana mpe na ye te. Mais déjà ngai nalobi na sens mpe ya kokondane te, azalaki na mwa baturbulence ya succès, eza normal. Moni ata mpe même héritier ntango abandaki carrière solo sika, mwa vukuma ya bato babando oya wana epesaki ye mpe mwa turbulence ya début ya carrière solo. Tolemba na kobosana, lemba na kobosana ke Fabregas asali démarche ya kolakisa bato ke oyi kolongwa mpa moto ofinga moto te. Est-ce que comprendre? E toyebi mpe ke ah ntango kutu akokende la samba play ye boye makolo oyo asalaka boye, aondima kobeta concert na la samba play na kermesse ya maison ya Werrason, azokende kotikela 20 soni bacd na palais m soki na ba 10%. Wana ezaka mambo ya CD, mais soki eza na maka bato bazwi bamwinda, bazwi balumière, bazali te. Makambo eza ebele. Nayebi soki bazalaki na turbulence ya début ya carrière solo, mwa nzembo mo moko mibale misato ezobeta na bar ya yo moko siko sans koko na so Igwe, okoprendre ke eza pene ko yango etrouble babina filet yango mpe esala bango ya turbulence, batutani tutani, bacomprendre ke Fabregas wana aza mpena guide ya solo mpo azalaki sage ebandeli ka ya carrière na basuccès ezobeta na bafle ya mado ti planétaire. Moto aza nango na génération nini nani alatisa bato bilamba tolembana mpo ani ayebisi bina bato ke te so olongwe kofinga papa no te, fozala bien na bavie tout garder succès na yo. Oyo mwa aloba kongola kokaka succès te, bamingi te bakoka succès finga papa bino to perdre, okomi licencié mpe na bino aza d6, ye moto atangisi yo siko olobaki naleki pere so na mayele. Ah, so mérité ke licencié no premier salaire ve motu fa mérité envelia nango nyonso aotya mokako swa yamoni ntango Fabregas ate démarche wana oyo asala wana ya kosunga bandeko na ye, yango moni ana facilité abimisi mpe bato ebele na lokolo neti koko papa na ye Werrason aza nango parce que atambolaki na respect po tokomona so tozongi nsima omona ba 20 sone bazalaki na barespect ya baveni Kalongo ya bapapa Wemba. Ozo comprendre? Babanda mpe na succès bandali te, surtout bandali ya série na bango ya mabe ya succès ya makambo ya mboka ezalaka bien fort asa succès mabe, mais baoreconnaître ve Wemba, baoreconnaître ve Nioche eye kosalaki bazwa bénédiction. Tala lelo babimisa bato, toyebi batutu Kaluji babongela biso bandombolo, toyebi ba Bill Clinton, toyebi baseleyo bafe recherche de poule. Lelo boye aza vuwa moko boye oyo ezodefendre rumba congolaise mpe musique Afrique. Parce que ye mpe atambola na démarche wana ya politesse, ya respect na baene. Nde balobi respecter le gars qui ont vécu. Bango bazalaki, ngai nayekuti bango, nazwi chance nakomolia mesa moko na bango, fo nazwa biloko na bango, natindika bango na mabele. Ah non, fo natambola sikoyo na respect. Lelo botala génération biso mpe tozoya, tozoya, toza na baya mosabu, apesi ye mpe mbote. Nakokala bi te, bato bazwa bilei na ngai eza repas préféré oyo nakabola na moto te. Ata babengi baleki na nga biologique, napesa te. Basekwisa na baoyo bakufa, Jacques Kagono na tantine Rita, bana na ngai, napesa te mpo nalingaka Tosha Mvumbi le boursier. Napesa te o nalingaka Marashula patrona. Suis responsable dans ma famille, me na yo te. Ngai bila yango te, zebele nanimi, napimela mabena, babenga ngai irresponsable, irresponsable, irresponsable ya bolingo na yalio, irresponsable. Nanimi, nanimi yango, Tosha Mvumbi, mpo na yo nakoboma moto eyaya inika tozore. Nabenga yo moron tutu osi mo refuge, ezika nga nabatamaka mponge ya elengi. Trésor Luyindula palanka le vente inika tozare, oh. Inika tozare, nabenga yo moron tu kotema. Nalobi tu es ma force, oza esengo ya motema na nga. Soki naza na yo na ombre de la mort, nazwaka souffle de vie. Na milieu ya bakuluna, nakomaka ya makasi. Machete na bambeli, mabanga na bango ezwaka nga te. C'est toi mon protecteur, Tosa Mvumbi le boursier, papa na mélodie, ezanga ya motema na ngai. Bango bayemba boye, ta koganga, bayebekaka na voix. Siko nga voix na charme na mélodie sans guitare. Mélo mélo. Mais na mélodie te, balobelanga te. Vraiment. Voilà. Mélo mélo. Mais déjà merci. Ouais, eza déjà extra merci. Oyo eza extra, extra merci. Eza ti type na nga. Type na yo. Ah, po yango na déjà nano ebimi te, mais oyebi ke eza type. Moto oloba boye inika tozare, nabenga yo moron tout. Bato baloba yango mingi te. Nabi bilei na ngai eza repas préféré oyo nakabola na moto te. Ata babengi baleki na nga biologique, napesa te. Onga nayemba ndenge nayembelaka même bolingo, nalinga oyemba yango te. Chéri, omoni mikolo ebele awa, naokumisa sikoyo moto. Moto andimi, alobi azala irresponsable même na famille na ye. Ata babengi baleki na nga biologique, napesa te. Bazekwisa na baoyo bakufa, Jacques Kabono na tantine Rita, bana na ngai, na tobetelo lisolo na ye. Napesa te mpo nalingaka Tosha Mvumbi le boursier. Suis responsable dans ma famille, me na yo te, na yo te. Bilei yango te ebele, nanimi, napimela mama be nabotanga, babenga ngai irresponsable, irresponsable, irresponsable ya bolingo. Nandimi inika tozari, nabenga yo moron tout aussi mon refuge, ezika nga nabatamaka mponge ya elengi. Ana mare mo boye na bana na ye, ana facilité ayoka nzembo, pasteur akoyoka yango mpona koti Bible na kati. Inika tozari, nabenga yo moron tout aussi mon refuge, ezika nga nabatamaka ponge. Serge Makila, ezika nga nabatamaka. Bienvenu Lukamba, silencieux patron Jeje Bosemi, nabatamaka papa na la joie. Bosemi, ezika nga nabatamaka. Costangusa Ojike, esika nga nabatamaka mponge. Lorike Ilunga, esika nga nabatamaka. Joyeux anniversaire Dollar Putu Staragondo depuis Luanda. Joyeux anniversaire d'avance na mama na biso ya palais, Ngombo, Ngombo Lestini, Lestini Ngombo. Joyeux anniversaire, mère à petit, amour à vous. Voilà, mais il y a aussi une question, je pense que les arrives là nécessaire ya opposant côté, mais quand même comme nécessaire opposant, parce que jusque là bato qu'on s'est posé ma question ebele ezalaki lokola rumeur, mais avec le temps tu vas comprendre que eza mpenza yango wana, réalité oyo tozovivre yango wana. Les gens se posaient des questions par rapport à l'absence ya Christelle, Christelle oyo azalaki danseuse ya Villanova. Oh, tikalaka na poto. Aye kozonga ye moko volontairement parce que asadaptaki na condition de vie ya kuna Kuna te. te, c'est ça. Lelo azali Azonga ye pembeni moko na te, bazonga na Kenye Kokodi. Bazonga na Pese Kenya mbote, nzela chef. moko na Kenya. Mais toti komona baimage ya Christelle oyo ezotambola sur les réseaux, comme quoi Ke alongwa Villa Nova déjà. Et non seulement kolongwa Villa Nova, akomi komona maestro Fabrice kobimelaki na butu koyaka na banya koya kolukaka ye. Congolais. Congolais azosakana na vie na ye moko. Bon. Chacun portera sa propre fardeau. Hein. Omoni nde tobeta musique oyo tondima nyonso. Nyonso, cela veut dire? Humiliation, élévation, critique, kokosela bato likambo, koloba bosolo, ekosemela kaka na bamusicien mingi oyo omonaka te. Elia mama na bango, me mama bango ti lelo aza. Christelle, eza conseil peut-être nakoki kobakisela ye take sere na nga, parce que na considéraki mpe mo ebele ana talent kosala baaventure te, parce que moto kouta poto poto tomona yango ya paradis. Nandimi konzonga mpo azalaki na conscience ya bolo, ayebaki oyo aza. Ezalaka envoûtement? Non, ayebi nga naloba bien, ayebaki oyo azali oyo naza nango. Bokende azonga envoûtement, kende aza organisé. Tala kaka ke motu atiaka motuka ne propre lokola basket na ye, lokola lich na ye apembe. Conscient, aza talentueux, amonaki non, fo nazonga Kinshasa mpo awa na owa oluka nakota kayu ekolianga ngonga ntina na mpo tokobosana te. Soki okomi na mikili, fo mpe oadapte, fo koma eza na terme oyo babenga yango, c'est-à-dire faut ointégrer déjà na maturité. Non, faut ozala civilisé. Kozala civilisé, faut badelo en Afrique, parce que il y a baafricain oyo baza civilisé, tel que yo, tel que nga, le Fabricas maestro Aweranson, vous comprenez. En réalité, conseil nakobakisa lokola pa sere na nga, atala vie na ye, ayeba nini alingi, nini aosala. En tout cas, Christelle Dendologie, pétri de talent, option ebele na façade mpe Nzambe apesa santé mpe lokola oza sere na ngai, biso tout tolingako maestro ya kolemba yo, taza papa na yo. Zwa conscience, oza mwasi, okobala, okobotela biso bana, kasi mpo déjà moko mpe azalaka. Tika distraction, age ezopusa. Mwasi aka na moment moko boye akataka makambo oyo biso mibali. Yo mwa tala lelo grand prêtre Kofi, ba 70 je crois déjà, azoyemba na ye, aza mpe makasi na mamasi. Joyeux anniversaire encore une fois na mamasi. Azalaki na suspension. Maestro autaki poto, ayaki, tobeti concert, tozalaki na répétition spéciale, ezalaki na avant concert na Chetemba na vie ndenge toyaka damdamuta na baesprit ne. Tozalaki mpe mikolo ebele tokutanaki mpe te. To tokutani, biso bayaka na affection nde biso na bamibali tozalaka nazoma aya mikolo ebele, parce que eza place oyo mpe destressaka biso. Mais ye kosala ke ye to bakutani na bandeko na ye, mwa mésentente ezalaki. Bandeko ne basi? Basi. Mwa baguerre d'esprit na bango bazalaka nango oyo esika na nga oyo nde kosala ke après répétition yango, bato tu bakendaki, bato ya bamituka, tokoti na bakar oyo makolo mpe tokoti na tokende na biso makolo. Naye kosala ke Christelle atikalaki, basala ye mwa menace na sere na ye. Ozo comprendre, oloba eza vérité, nakokosa te, eza mpe kudine te mpona aloba yango. Mais so naoloba yango, peut-être eza question tuninga obanda na bandi mpe osala démission na batuninga yango te, mais toomona kaka na baréseaux sociaux. En tout cas, na réalité na biso ya baartiste, oza moto ya charisme, oza moto oyo bato baza koapprécier, bato baza koenvier na lieu public. Bokozala na baje ya batiraillement te, baturbulence wana fo tokotisa wana, tozala na bamaîtrise yango. Eridiculisa mpe baartiste ebele lelo na mboka oyo, abuya azokisa moninga moni etika bato bamakambo ebele na mitu. Chance, malheureusement bato bazalaki wana, bapekisi, bakendaki, mais comme papa maestro aza papa oyo ayebi koorienter. Voilà, tomonani prochainement avec un nouveau numéro, et là, portez-vous bien, bye bye. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa.